Bongo sikoyo na miniti oyo nde tosola no boye, asoki Poutine abengi, azoyeba kozala ndenge tie na kitambo. Mais na prendre yo ndeke Poutine azoya, sikoyo yo moko oyeba na Poutine na Macron, naponi Poutine. Sikoyo le 24, obandi na nga le 24, le 24 ngai bato oyo ngai na biso basololaka na motu oyo areconnaître yo, ata na feti ya motu, so bapesi yo invitation te, koya te mpo baya konéglige yo. Nga le 24 oyo ozopesela nga wana juin, naza na deux invitation bapesi nga. Eza ya le 24 na stade oyo ya yani ya municipal oyo ya Masina, moto akobeta Lacoste. Ah. Le même le 24 wana na na invitation ya Kabose, akobeta na stade oyo ya nini oyo ya Imika. Le 24 juin. Kai yango wana bajuin oyo ozokanisa nini? Lelo nde toya boye. Nalobi boye, mama, mama, kozalaka na Fally, tolobeli Ferre. Okosi. Kotiaka kuba wana Fally te. Fally kuta kipa ye te na makambo wana. Bino nde bolinga boke otya ye Fally kuna ezalaka na te. Makoyo wana ye kuna. Lelo musique Nakosi yo, zela zela. Leta biso toyi tobanda promotion wana. Yo motu moza lokola ndoki. Moni na Bible babi, babi: "Les voleurs viennent que pour dérober, égorger et détruire." Wana nani si? Kasi otangaka chata biso oyo, otangaka komana yo, otangaka komana ya kiba. Oh, bino obangaka likambo. Ene nalobi ti au moment tozolinga yo tuni question ya nani eza Jatamisi. Yo tuni nga nani? Yo tuni nga nani? Otuka Golbert te. Et puis Jatamisi na niveau na ye akoki kosala jamais bete. Eloko ne ezwa te. Moni kayo na eso yo na olongola wana bi ezwa te. Alinga créer eloko moko, akanisi biso tokobanda ozwa na entre papa chéri na le roi de rien. Bango bato babeta le 30 juin, seke yayebi te. Azwa le programme le 30 juin, Wenge 4 x 4 monde bomona stade de Martyr, baobeta sikoyo awa na aéroport ya Ndolo. Ta sikoyo sika yo engoya tokopesa importance te. Et puis déjà yebaki, ntango ozolingi kobanda bongo, ata mutu moko asoutenir orchestre aza te. D'ailleurs totongaki yo déjà dimanche. Donc biso na bandeko na bino orchestre, donc nazota soni na bamboka sikoyo ekozala bien te. Basengi nga pardon, papi tika yo ozalaka so oyeka bokobamba yo nalimbi biso. Calme baentraînement wana agilo te. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Bienvenue à vous qui nous suivez de partout dans le monde. C'est l'heure de votre émission, hein. Votre émission qui vous aimez, votre émission qui vous actualise au bon moment. Et puis sur votre chaîne Congo Esengo officiel plus, hein, chaîne oyo epesaka bino baactualité, chaîne oyo informaka bino na moment oyo bozalaka na mposa bozala actualisé. C'est unique chaîne nazwango mpena na kimia, c'est Congo Esengo TV officiel plus. Un grand merci à Kevin Bompese et puis bonne fête des femmes à toutes les femmes, hein. Kendaka bongo, kendaka bongo. Berlive, je sais pas so okofongola nga déjà na bato naza na bango na plateau, nameka mpe koexpliquer oyo tokosolola. Naza na vie na biso, nga moko nabengi mpena vie na plateau, Papi le Prince, et puis naza na Awa Chibasu. Par rapport à mois de la femme, vraiment faut tofêter yango, faut tosolola yango, faut azala mpena wana ye mpo abakisa moko makambo moko. Je profite de l'occasion pour souhaiter une joyeuse fête d'anniversaire à Christelle Kamwania. Kamwania, baba Kamwania. Biso na baluba tolobaka jiluba jipeka jiwewa. Ah, national. Yango wana. Le basket. Biso baluba tolobaka Christelle jiluba Kamwania, jipe joyeux Kamwania anniversaire à toi. Et wetu. surtout que Mamuwani. tu es né même jour na ngai. Voilà. Ah, joyeux anniversaire à moi-même aussi. Joyeux anniversaire à Et toi, puis- Iris. Babi, journaliste métier noir. Ah, ok. Moto moko akomante bongo. Babi na wana métier noir tinga na bisi ewa. Merci. Et puis, bonne fête. Na bana basi nyonso, na bamama, na bandeko na biso nyonso. Je profite encore de l'occasion pour saluer papa Clovis Fipa. L'argent l'appelle boss, l'argent l'appelle maître. Et pourquoi pas papa Guilain Fimpa, le patron de Given. Le patron de Given. Voilà. Le charisme l'appelle papa. Bonjour, Papy le Prince. Ouais, bonjour. Donc, en toi, nga una moni moi na peso bonjour te de zaka directement. Faut d'abord na présenter yo ba joyeux anniversaire parce que ça le lomota bana yo. En tout cas, que du bonheur. Nzambe alola barsebele. Ya ye Par rapport lelo ya ba yango elekaki ti. ya ba projet na yo. Yo ezaki les trois. Mais lelo poza de la fête. Ya ba projet na yo autour olunga na vie, Nzambe abakisa. Et puis bonne fête à toutes les mamans du monde baotala biso, surtout particulièrement na yo atoza na Merci. awa nde toza na awa. Lelo eza mpena journée na bino. Tala kaka bino bato bobotaka biso. Et puis bien habillé, hein. Ouais, merci beaucoup. Bien Merci. vêtu, donc, Yo pe Nathalie Mbebo Rose Laurent Kota Jambo bako déjeuner kota tatongo. Et puis joyeux anniversaire à Christelle Kamwanga. Kamwanya, Christelle Kamwanya. Kamwanya. Mamu wetu. Na eso Londres, na Belgique, eza ya koningana. Ezebisa. Na so natali botango na mwasi wana bitele. Babi mwasi ya pembe. Oyo lokwa 18 bébé na kati ya berceau. Oh. En tout cas, donc merci na bato baotala biso. Là déjà le toa le 8 mars, nakozala nga ta obanda parole sans pourtant na remercier mon big boss azotala nga na bino direct apale Oranson. Si, si. Oranson, le roi de la forêt, motema mama si dejima mpata moto Bonne fête à babota maman. bana. En tout cas, Bonne bonne fête, fête à maman Sidi Sidi Mampata. Mampata, ouais. Et puis bonne Et à fête maman na José na Doris. Gladys. Na Gladys. À maman Doris. Donc maman oyo abota Ah, bana. maman Doris Fimpa, bonne fête. Donc bonne fête na mama Sidi Mampata, mama bota bana baedika baaméricain na baaméricain. Lelo nakomi na problème sérieux na téléphone, ovanda boyokaka boye ba quartier américain Goldberg abenga o ndeni bana bino baya baodistingue na bauniversité. Biso awa, biso ya bana bao badistingue te na bite, eza problème nanga te. Tout la famille Makanda, luka frère Patrice, luka Jonas Mbet, luka Ginkoi, po bana na bakenda na éducation ya famille Makanda, kotanga eleki makasi. Yango ti lelo Werrason, le roi d'Afrique, aza seul leader oyo atangisi bana bacondition normale Si, si. et puis basisi na bauniversité États-Unis. Donc na remercier esika azali. Donc j'espère que baquestion eza bino, baréponse eza yanga parce que naza awa. Donc nde na baka Werrason, c'est l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo systématiquement, détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les malades. Mais pepe alingaka bana na ye Mais te. lelo Pepe toza azokokola bana bien, ah. mais bana oyo ya bota na musique akenda na bango kaka na trouble po wana pepe araa so ye pepe, c'est-à-dire particulièrement na bana na ye, éducation côté bana ya Kitoko. Pepe Werrason longola, omona jamais exaucé abima loba o te bala baproblème na papa. Oh, Mais papa so opesa makambo mbongo te, etali papa. sikoyo pepe na bana na ye oyo abota na musique loka baFerre Gola yaka nini, ti lelo tokaka bango na baproblème. En tout cas, lota babe te, jamais na minute nyonso otuni ata bayanik bongondo bakoyebisa yo moni na Enfant Given mobali. ba PDG ya Given bayebisi yo moto asala pena omona pena otali pena o bayebisi yo mpe invitation bapesi yo o. Donc ntango bapesaka invitation na yo moko, ata outaki Japon, ese fo nakende feti ya invitation o. Donc elo ozokende so invitation eza kutu mariage ya bato te, Ya anniversaire ya bato te, invitation, elongi kaka ya invitation te na okende. Ah, non, ata batiango na document osi fo okende kaka, mais po tali invitation bike kote wana, place yango ezalaka kitoko. En tout cas, biso tokozala na problème ya bato te parce que Werrason, Rwanda fo aza motu oyo lelo na compte ya musique. Ata obandi tobandi tobandi bapapa Wendo Koloso, totie balwambo, papa Lwambo, toye na bapapa Lutumba, toye na bana bapapa babindombe. Ata bosangisi bango nyonso, ezaka na misia moko fo boetelaka maboko na vie. Moko kaka. Moko. Tokoma na place wana. Question na ye yango tozokenda. A répondre nano na question na Toaka na misia moko oyo tozali na kati ya mboka oyo, oyo abimisa bana ebele, afungola bango motema, ezaka Werrason. Te wana okosi. Wana tokende oyo boye, la preuve eza mpe na misien moko oyo babimisela ye bakoko oyo bazosala succès na mboka, eza Werrason. Lelo moni baitisa mutu bakomolelaka mpe naza besoin koko mpo so azotala bino na fila, soki okosupporte charge te, so atali poiton lelo tokofete anniversaire no kuna, so atali Patrik Bekama bi non nge fo Non, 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 non. So atali Materasi te. atali Materasi, ata Materasi kutu ndule nebetangaki Na samedi Bandala. na Bandala. Zompane invitation ekutu yango. Donc ozomona mpena ke ozosentir ke epesi leader embriement total. Aleli bakoko. Abi te nga mpe fo nazwa kaka koko, mais okozwa ye ndenge nini? Parce que eza niveau na bino te. Donc c'est à dire tokenda na malemu so babiso tokozala 20 oyo nakozala jamais. Alinga Ferre te, alinga boye te, parce que ye moto apesa ye bango chance. Ferre ta ozouta na ndako na bango na vie na ye, ata carte électeur azalaka nango te. So lelo akoma, yaya bakoma okende bapoto. Ayaka mpe avant 17 ans, eza normal aza na carte électeur te. Kasi kasi nazoyebisa yo te. Donc baparent na batika osala même pas ata kutu te passeport na vie na ye. Abanda ngo na Wenge, abanda voyage ngo na Wenge, akoma mema bayaya, akoma mema bakama bacamarade, akoma mema bana, akoma mema nyonso tout. Donc c'est grâce à Ventoni. Reconnaître la valeur de l'autre eza arme libéra na vie. Omoni lelo, ntango ozosalaki danger, esika moto apesa pa ya vie, eza loka omikunda. Yo ozokanisa ngo osalaki danger, moto omikunda yo moko zompana po yo nde oza na ata lelo ozwi libala danger ya président de la République, oye arme, oye moto adevexan, okosana te. Donc c'est-à-dire tozokenda ono malebe otunaki ye, ozali na besoin na banda na bandi. Banda biso. C'est-à-dire bango baza na moi, ntango nayebisaka bino, ntango bino ayaki oleka na TV, otenga na sacrifice jeunesse na bi yo sacrifice vie na ona par rapport ya quoi? Neloko ata moko te. Oye maison mona age ni 16 ans, premier disque ya liboso ke poto, oye na voiture ya monene oyo bato nyonso bayo bayokaka, bapesi lupangu kuna epai ya tatuka nsebo na age na bakamani bazali na lupangu na macampagne. Sikoyo sikoyo tozokende na yo te, naza na ye. Yo kotuna question na nsima, toza na ye. Eza loka question batuni, babandi répondre, bazodévelopper. Tozwaka basu question. Akuti koneka, tobandika na question na ye, tokosisa no mission kaka na basu question na bino awa. So bango baza ndenge moloko affaire. Nga moko Papi le Prince, nauti kosala, nabebana na masa nanga Sankara de kuna pendant 3 mois, tofinganaka. Masa nanga Yannik Bongongo ayebi, bayawuli pensie me baotala biso na poto, baprésident dor na ligne zomba, babruno libika, bamboka po baotala nga, tobebana na ye à mort. Nga nakenda epai Ferre na répétition, ayeba kutu te bosibitima boye ti na répétition. Ferre nakotela ye mpena a na 1 2 3. Ferre amona akamwa, bato tu batala, bafilma ngai yaka bango nde bakoma so oye fo bazwa baimage. Bango nde bakoma bon. Musique ekoma bongo partout, okende fo image eza ti internet eya ti biso banda télévision, toza internet te, toza na WhatsApp te, toza ni te Facebook ezala te. Nga nalinga dia na télévision ozokopa. Donc makambo ekoma okanga ta photo mo te, bamisia bakoma oyo bavie bavie. Yo osala musique ya vie, yo osala musique, biso osala musique oyo bakosomba CD na Ndiai Ndiai ana commerce. Donc yo tikali kaka yo vie vie wana esali nini? Po ata tokangi photo sikoyo na Facebook, soki kaka bwaki masalanga, bwaki kaka na minute, oyo bato bani bama kobeta ba nigm bamaka bebe okoma te. Soki nakenda mpena boye, ba Ferre tosololi, y avait des gens oyo baza ya biso ya maison mère, bakenda koloba ba n'importe quoi na kombo na ngai pa Ventone. Le Prince asopi, le Prince asali boye mpo na nini basuspendre nga? Mais bakamwa boye lelo lobi répétition, batala nga na Ventone, même polo Werrason TV, ye alati, nga alati ya jaune, ye abeti ya noir. Soki muntu botongaki bayeba ngo na Ventone, même nga tobinanga na Ventone, boloba lisusu. Kasi oyebi olona. Sikoyo tunanga nini ezali nini mpona wana? Ezali avant concert ya le 20 le 25 ya Wenge 4 x 4 mobimba. Vieux abenga ngai na ye boye, asolola na ngai, peti na ngai boye na bi vieux. Natalisi vieux intérêt ya Ferre epa na ye mpo na concert wa wana. Bato basolola, Ventona, oza na raison, oza petit na nga, olingaka nga. Donc abenga mpe Amadou Jabi wana. Ferre batia ye na nini? Motema mabe ya Ferre. Nakenda otunaki Ferre te, motema mabe ya Ferre. Ferre nga na solo na ye, et puis nalobisa Ferre wa toninga toke conseil ya Afrique du Sud. Ferre pa aloba bana tu ya maison même so tu tozala Afrique du Sud wana, flatte ngai mpo ngai azalaki na répétition na ye. Ngai nabimi, nakei sikoyo vanda, bakoti na nini obeta, parce que yo ozodéclarer oza mwana suka ya Wenge ya 4 x 4. Moto aboya yango aza te, parce que oza mpe effectivement mwana suka Wenge ya 4 x 4. Zompane sikoyo mpo éprouve yo makambo wana, fo ozala ndule. Ferre nga kima bango na ndenge motema mabe na ye, nakima nazala ndule, akende poto boye, mwana akangisi ye, akeba kala ntango auti prison na poto, ntango akei siko mwana ne propre oyo ya boti, moto akangisa ye likolo ya kokimaka bavie wana ke nazala te. Ok, soki ozalaki wana, engaki epesa yo nini valeur wana? Ke ntango balobaka ke 4 ta dernièrement avant ndule wana vie na biso Blaise Bola banifere abeta na Wenge te. Viento na leke pa Papi Mboma, batuna ya bi chakashne biso toya. Yango Viento n'est pas changé comme si Didier la suka alongoli Ferre. Nazokende boye na yeso aza mwana suka ya 4 fois 4 ya maison mère te, wana ya Wenge ya bango na bapapa chéri. Ozokobana mpo na maison mère, mwana suka eza Héritier, mwana liboso eza Lacoste. Sikoyo wana bao bamwana suka ya 4 fois 4 Wenge mobimba. Or efalaki Ferre sikoyo aluka aprofite, asala nde aconfirme que c'est moi qui est le dernier so fils. To comprendre bien, vu qu'azalaki dernier fils na Wenge 4 x 4, dans na Donc maison ça mère alokwa participe papa na leki. concert. Te, aza papa leki te. Na maison aya koya po maison eza orchestre mosusu, eza 4 fois 4 fois 4, eza ese kabwani. Kabwani. Na maison eza orchestre. Mais ye azalaka na bapapa. Te, zela, non, yoka, maison mais eza tokende siko bien, kolinga kotia bato embrouillement te. Te, non, zela na okende normal bwana chaîne oyo bino mibale ye alongoni awa. Bokabwa bino na ye, yaki osala oyo ya ye, eza su mama chaîne oyo ya Kongo Esengo te. So mpana domoni maison mais eza orchestre Vincent ya ye moko. Mais 4 fois 4 eza Vincent, bazalaki lisanga ya 4 personnes abimisa te. C'est que papa Ferre. zela yokende papa chéri ye te, papa chéri et Vincent ye na biso Didier Masela, bango na nani, vieux Alain Adolphe. Makaba. Adolphe te. Azalaki te. Azalaki te. Papa chéri ayembango lisapo onge onge, bandeko boyoka lisapo ya Wenge Muzika. Ezalaki mokolo moko ye na ndiba boma Didier Masela, Werrason, JB Mpiana, Alain Makaba basangani. Tala ye moko papa chéri tie troisième personne, tie Vincent na bato ata histoire normal nde bazalaki. Nga na ya na nsima Vincent, Didier Masela, Werrason, JB Mpiana, Alain Makaba basangani, basali Wenge Muzika, mouvement ebimi. Donc basali ya bango moko. Ado Domingezi sele ebula baye po tokolisa mouvement. Donc bango baya koya, bazala te. Bazala te. Bazala te. C'est-à-dire que Ferre aye koya mwana ya suka. Tozwi Ferre na kermesse. So comprendre, eza lokola orchestre moko oyo ya nde babengaka lever le rideau, orchestre baFerre ye kobeta avant Wenge ebe ebeta. Ntango ye Vincent, parce que Ferre azalaki na bamasa na ye, bacamarade ya bapeti ya Vincent eloko na biso na nini, bajojo ede baboga ma campagne, bamasa nde wana na bakenda bamikili oyo bakobeta masolo. So tuni nani, Guilin oyo abwaka l'ami du boss. Zombwana Guilin Mavakala, masa na nga, masa na ngai, biso tovanda na avenue biso ya parc Virunga na Rigini, bao baza na se kuna na triangle. Ah, vieux poza mwana Rigini. Nga mwana Rigini, mpa biso parc Virunga numéro 32, mpa liboso oyo ebandi komata mpo arrive mpa na biso yango wana, porte noire wana mpa na biso. Donc c'est à dire masala banani zomwana. Sikoyo ntango Ferre aye Wenge, Vincent si baningani déjà, si basali basololeli ye, nayebi te so comprendre. Vieux alingaki ye, vieux azwi ye, azwi ye na dernière minute. Na dernière minute bazwi Ferre, Wenge ekomi dia na bapro problème. Nzambe ayokosala Ferre grâce, ecoïncide ke Tutu Kaluji agafaki Vincent na suspendre Tutu Kaluji. Ntango asuspendre Tutu Kaluji, akomisi Ferre animateur. Ameka mpe kopa ngo. Na Wenge abwaka. Ye moto abwaka te. Tokenda ne voyage ko ya Côte d'Ivoire, akenda ye moto abwaka te. Na suka retour na bango Côte d'Ivoire, déjà Wenge ezalaki déjà ya par terre. Donc kabwana bakenda, basali simba te. Papa chéri abima oyo to alingi, alandaka bango tuna baFerre, balanda papa chéri po papa chéri ntango bakokabwana ayida na contrat. Contrat ya Zénith te, Bataclan, bana mindele. Et puis awuti kobeta disque po ezalaki ke ezalaki après disque ya papa chéri nde disque ya Vincent. Soki bokabwani, papa chéri azali ana awuti de obeta disque, aza en plein na marché et puis aza na contrat. Soki nana olanda Vincent aza te. Mais basérie wana siko musique ya Vincent ebeta koleka sikoyo ya papa. Te, wana babandi te, babandi te. Séparation jour bato tu balanda Ferre, babengana, ekobengana. So tuni di makela ayeso babengana Ferre alimbo na yebi. Est-ce que c'est vrai Kaluji moto abenganaka ye? Alain Mpela abetela bino lisolo te. Eza ndenge nini? Ntango bango bakei ya lokola papa Shaki akei na bato bavanda boye, batala boye, Ferre ake kuna, me bayebaki petit wana azalaki petit ya Vento Vento. Sikoyo d'abord mutu oyo ozokende alingaka yo te, okepa na ye ndenge nini? Basi yo oza infantile. Sikoyo ntango yoke kuna wana, Vento nazongi, Vento ntango azongi, bato balandi ye kaka bato mibale. Adolphe Domingezi na Didier Masela. Bake basoda moninga na bango Adolphe tema aza mwana yolo, ayebaki Lacoste abetaka na orchestre monani. Adolphe abandaki na bamusicien, azwi Lacoste, aye na ye. Ferre yake ekota ya JB, mais Lacoste aye nini, Wenge. Aye mpe na voix na ye, babanda obenga virgule zombana yango. Totiaki, topesaki muke tonga kote. Ferre akendaki, esimba te, babengana ye. Nasali nini? Alimba kuta ese. Ah, mais yo mpe mama na aventurier, yo oyo esika balingako te. Vie na yo akotya Wenge, mutanda matio na podo. Yo mozali na Wenge mpo mata podo efo venso na atelemiso boye. Siko oyo esika oyo oyebi ke mutu oyo ekosimba te, landa Vensoni. Donc ye fa remixer balempela, fa remixer balimbonda, aremixer badie makila. Bato batalisa histoire ntango ye azoya epa Vensoni, tellement ya petit Vensoni alingaki déjà. Akuta deya Serge Mabiala na kati orchestre, akuta na kose na kati orchestre, mpo ye azalaki na bango na kati, mais ya koya ya maison mère. Koya maison mère ayaki un peu. Oye Vensoni ata tema alingaki ye makasi, vanda apesi ye mpe na titre ki chef d'orchestre. Bon. Apesi Adolphe. Est ce que oyebaki na maison mère président ezalaki Adolphe? Président, vice président ou président? Président. Vensoni atikela bango banini, baposte nyonso, bodirige makambo mpo na bolingo kaka oyo Vensoni azalaka nango. Nga makambo wana kipaka te, parce que moni ntango Vensoni tobimi premier disque, so olandeli mpe makambo nyonso Vensoni alobi, comprendre il était prophète. La preuve, adoyeba mwasi aza mama pasteur, ya na ye aza pasteur. Vensoni abaka balingaki na bambamba ti mpo bosekanga Wera, ye balingaki na zinda mpo batyolanga likambo ya kokana. Nzambe ni moto asukisa epai bango. Tu peux me quitter, mais sache qu'un jour l'avenir me donnera raison. Lelo raison eza. Bon, on a bien Papi le Prince. Donc sikoyo yango nena orectifie mo bake Wera koza jamais na problème oyo na mwana oyo abimisi Ferre, jamais. Ozomona ntango Ferre ye mo azocomprendre te, zela, zela, zela. Ntango Ferre azocomprendre te, ozocomprendre oyo aza papa na, est ce que yo so omona mwana azolakela papa bien, papa moto alakela mwana? Donc c'est à dire que tokoki jamais kotia besika na vie ya Ferre, po soki lelo Ferre esimbi te, eza mpasi na biso, mpasi na biso, mwana biso boye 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 boye. Eza yo moko comprendre. Tala biloko, tala nani Fally wana na Macron wamina masanga. Nakotuna na question va tokóma wana. Bapréoccupation na ngai mpe na kati ya makambo oyo tosololi, Ferre Gola annonça dynastie oyo fosangisa baninga na ye nyonso te. Eza na baningani mosusu oyo baboya koparticiper, notamment lowa Lacoste moke tonga. Napesi yo mbote, mon vieux. Et après, du coup, Werrason fallait azela, atala ata projet ya mwana na ye to aluka ye apa participer na projet ya mwana ne, parce que Ferre Gola fait juste annonce, bato nyonso tu baya te. Nga mpe na otia champ, nga mpe na osala boye. Wera asala yango te, mais ye mpe azwi likanisi ya kosala le même projet. Quel projet? Empire oyo tooleka, Lacoste aoleka na te, azolobela ke basala empire. Werrason. Wera azosala obe Lacoste ndenge ye asali nini, nde Lacoste balobiki na osala empire. Est ce que Wera longwa ndaba wana komba Wera? Mais Lacoste abiki ezalaki projet na ye na minute oyo atie venda asala yango. Zela, nakelo bien. Toa na kati ya ndako, tobota biso misato te, pa père na biso. Yo ozwi mwa chance, osali nini? Obimi kozwa mwa studio. Non, ye mpe azwi chance, asali nini? Abi abimi. Nga mpe nazwi mwa chance, nabimi. Soki lelo esimbi entre biso te, soki ye lelo akatako baya na ye kovanda epa non, soki nga mpe peut-être nte na nazoki shebi biso papa bino nde moto akoya epa na mwana ozongaka ku kuna. To yo ozwi likambo na yo, toyaba bato, ozwi likambo na yo na ndenge obandi yango, na ndenge ozokontinue nango. Okenda te, papa oyebisa ye mpe likambo te, otikala ata na ndoto yo mo oye likambo obandi yango na télévision. Yango bango bakóma kaka te peti oyo naosala dynastie na nga, yo mo na te nazobengisa bato, otikala kosolola yo kuna ye. Soki ngai nakenda kutu nasola Ferre. Fallait faire quand même annoncer ou soit ayo luka papa na net. Héritier, héritier abeta disque ya liboso, héritier comprendre kebe fo na ya toto atemba ye, akutani na papa, apesi na disque. Balobi maloba. Mais en ce qu'ils en sachent, na yebi quand même que bazalaki te koyokana te, likambo na guerre. Bongo Papa bandaki bongo kolinga héritier koyamba sikoyo. mwana na ye Nabi- te. Non, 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 koyamba. Eh, à ce qu'ils en Moni sachent. ndako wana ya na biso. Moni ndako wana nga nayebisi yo mutu mwa moni ndako wana moni nadela mpe so okei omoni banyia ya bafere ya babile ya baheritier nyonso to ezala na so tolobika tolongola dalo banomona yango mpo balala kuna bafanda kuna omona oyo mpena Papi le mopiko ya- vrai. oyo na mopiko ya- Comprenez, nous sommes en direct avec Papi le nazokenda Prince. bino Je bien vous dis. Donc c'est-à-dire moni nde tofutamaka na maison mère. Ah. Eza na baenveloppe ya bamisien nyonso to ya maison mère oyo bayaka te, babomba yango kaka kuna mpo mokolo Fabrikas ayaka, amukuti paiement, bapesi mbongo ne nyonso. Nyonso. Donc na bafere baenveloppe na baezala kuna. Jamais eza na misien moko, ata babile basele oyo akokende pa 21 21 aboya baba se babukuta na 21 te. Na mariage ya bana babindomi, omonaki nani sele oyo na nani na 21 te. Donc 21 jamais akoki kozalaki moto aye. Azongisa motema bopapa, eh? Eza kubuta ya papa babengi na maison, maison mpe balongola na mutu te. Ah. Kombo nango déjà, kombo nanu Maison mère balongola mutu. te, moto akibaka ye mo. Maison Mais mère. kasi Bakimaka. bakimaka Maison so mère naomona mabe basuspenda etati. babindo meti azonga te. te. Ye mo aboya kozonga. Suspension na kolongola eza des choses différents. Na Balongolaka na mutu kati ya te. ndako so papa otambola Mama, su malamu na te, maison nga mère mwana balongolaka na mutu otambola te. malamu te, carrément na Nalobi ndima ya na tiki. maison mère balongolaka mutu te. So comprendre, maison mère mutu alongwaka ye moko. Bobi Et puis Onyali balongwa alongwa mpona. alongwa ye moko te. Bo mutu alongola ye, yoka esika balongola ye, balongola ye te. Kai na makambo omona Non. so makambo malamu ezali normal. Non. Kasi oke sikoyo na 12 sikoyo maison mère bato balongwa o motu mosu nalongwa mpona Papi Kako. Papi Kako aza ministère, yo ba ministère okolongwa mpona nini? Fa olongwa mpona Wera, biso osali pa mutu. Mais Papi Kako Zela. na liloba Eh, kuna. non, Soki non. Papi Kako Nakende ala boye. ofinanga, ofinanga, Non, osali non, Papi non, le non, non. Prince. Zela. Papi le Nga na sanka tosali comme 3 mois ya koswa na nga na ye Yo mbila ye. Zela. Mbila. Eh. Sikoyo oyebisanga na Eh. biloko Siko. boye boso okutani na mutu lokwa mutu lokwa afere aloba ne peta seka Te. Sikoyo Naza non, balongola mutu te. Il faut longwa soki oyoki 20 na bi na binono okese na nga yo koswala na moninga apo yo okomi kokosela moninga ye moto alongolo pwani na bibo. Po bino tu baa bamusicien. Na ok, exemple. Zela te, exemple ya mosika te. Toza na oyo eza eloko na opesa nini, parce que faut na répondre question oyo olobi. Voilà. Faut tozonga wana. Ok, pas de souci, nga naza nanga mpe wana naozela. Faut tozonga wana. Ah. Donc c'est-à-dire biloko moko boye tokoselaka bato te. Likambo toyaka na orchestre wana, toyaka kosala epa Ventole, toyaka epa mutu te. Ngai so moto ayini ngai, so aloti ngai na ndoto oke na yo fine kingo eza exaucé na gladi nde nakobanga na olonga mpasi akoyisa papa na bango. Siko moto orchestre ata moko aye, ata ye na ndoto mpo aloba alongola ngo na orchestre, alo tika olongola nga te. Oyebi Ousmane. Ntango nayaka sika naye kokota, tozalaka na ye te. Nde tokuta na Ventole, azalaka te. Ye mpe ndenge eyaka, nga mpe nazalaka te. Se moto amutaki mpe vi na ye. Vi na ye. Ntango olobaki Sikoyo, maison tato mère Kesco- balongola mutu te, mais ya na makambo esalemaka. Tolingi répondre makambo nalobi lono ya non pardon akei question opozaki nga yango. Toye awa te, mama oyebisa ye ngai te, yo motoki toya te mpo na makambo ya dynastie. Atikala kozwa tan te ya oyepa Ventone ndako wana, abosana yango te. Omoni mpe abanda kokota yango chaque jour. Atika mpe obosa yango te, mpe change te, koma na Kiba te, koma na Kenya te, evandaka wana na maka Na mapamba. Parce que soki baninga na ye Lacoste abiki, nga na ozala te, héritier mpe bazali te, héritier mpe aza te. Bato bazali na bango bakabwani. Bill auti olongwaka na mingi te, aboyi na yango mpo atali événement akendaki, andimai na ya mpo na assister asala makambo. Bill alobi bino ti boyoki yango o te, kulonga kolongwa libanga Vincent. Mais Billy mo basali. Nalobi boye, non non, wat olobi ya bato akosanga na maison mère, ça n'a rien à voir na baorchestre individu. Dynastie wana ozoba eza ya bato ya maison mère, eza individu ya ye mo Ferre te. Eza ya Ferre particulièrement, bango nde Te, baye te, baye te. Eza projet ya Ferre. Projet na Eza projet ya maison mère. Nabi eza ya maison mère te. Ah. Ezaki bamusicien bauta na maison mère. Ferre ayesi bango tobeta eloko moko. Bila alobi yango clairement, afuti biso te, toyokani tobeta eloko moko ya biso bato olongwa na maison mère. So tant tolongwa na maison mère, soki batangi komba 20 fo ba maison mère sikoyo na minso so ebimi sikoyo totiako ebimi boye. Soki bato yo oyebi te tu wana oyo bamusicien balongwa na maison mère, maison mère okesa nani? Ah, sikoyo soki batangi nkombo ya numéro Kasi yango nazoloba, Mais soki Bill Ferre aza azotiaka mwana kombo malamu na bana. ya Wera te, Na bana Wera. yoka ngai. Bill Soki Ferre azotia kombo ya Wera Wana te, Bill moto c'est parce alobi. que guerre Yoka. froide ezalaka, papa azolinga te. mwana na ye te. Bakoza jamais na guerre, kotiaka bango te, baa baniveau te. Tant bamusicien Oyo otangaka na bagénération na bango, te ezala mwasi. Lelo ye nde mwana malamu. Te, mwana malamu te. Alobi likambo ekoyeli bango. Est-ce ngo okangi nga ndimele mwana malamu? Nyonso elekaki kuna, ye abeta lisolo ta yoka obeta mpo balongoli kombo ya we. Mais kasi esika to babetaka lisolo, esika to bobebani te. Bonde bobanda bolingo, toza no bolingo. Tobandaki bien. Zela awa, tobaninga no bien. Siko te tokabwa nde toyebisa bokabwa mpwani te. Tokabwa mpwani mpo toweleli elo moko. Mais yango eloko baweli. Yango nazalaki na bolingo no na nde okanga motema. Ntango namoni ke ekomi, nakomi okende na suka nde nakomi obimisa obimisa pepe. Oza mutu. Bazali te bila ya mabe te, parce que toa na projet, tobeta eloko. Obengi nga, zela, yo benga, tosala no disque. Disque ana yo kozwa nzembo oyo, akozwa nzembo oyo, akozwa nzembo oyo, akozwa mbongo na bino. Nzembo baclip. Kosala bino te, tosala disque eza lokwa biso nyonso, tosala eloko mo boye mpona honneur na biso. Bato uta mais maison mère, c'est bon. Nga na bandi ya nga, nasali eloko na ndenge na nga. So yoki olongo eloko nga naza te, nga mona tie ntango mpe olongoli yango, natuna okoki olongo na ndeni po to nasalaki, omonaki yango ntango natanga sombwa. Nga asali eloko na nga, natie ya nga yango oyo bila tikali. Yoki ya poto olongoli yango mpona ntango pose question oyo bakoboka nani te. Ah, moto asalaki biso, tozala totala bafamille moko boye, totala mpe boye baparent mpe basalela biso te. Babiso soki tokomi lelo boye, tokomosala. Est ce que oyebi ke lelo tozoka mpena normal mpo ede mpe bato mosusu bavandi na bandako, ede mpe bato mosusu tobanda ndako? Oyebi ke lelo oyo bato mosusu bazwi bachance ya otanga baclasse ya grave te, mais lelo bana na bango bafrançais kitoko. Baoke baclasse mpe makambo nyonso pepele. Zombwana lelo bango nde baza wana. So bavandi mpe boye lelo, ekomi mpendaki Ferre avandi boye, bila avandi boye. Ah, bidati kende mwa tu mwa poto, Ferre ata bana bakendaka poto na mwa bakofuta babillet sika sa vensoni ye mpo na Premièrement, grâce ya voix na ye ya non non non. Deuxièmement, na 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 te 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 te, eza na ya voix na ye te, mpo etoana bamise ebele baza mito bazoyemba na baekole, baoganga, baluka place akota mpo bakoke voyage. Kasi baobanga makambo ebele. Te te, komema bato boye te, tokende normal nde. Ezalaka nazalaka te, mais toyebi histoire Wenge ezalaki esprit te. Eza esika makambo ezali epesa lumière te, non, rien. Bamisia baza ebele te. Nabi ya Guilain Samba, zela Guilain Samba awa wazekwa amama na chanteur, ozomwana mama na chanteur danger. Mais so otuni ya génération? Ayebi ye, ayebi ye. Mais soki Guilain Samba, yoka, soki Guilain Samba ayaka maison mère na vitesse ya maison mère, po maison mère eza na vitesse ya kobimisa bato. Yo moko tolobaki veto aza na bakoko te, ozombwana aza na bakoko. Donc c'est à dire que okozwa mpe oga grand chanteur. Akomi ntina bakokololo. Na bakokololo. Donc aza na omoni bango, soki lelo bango bazwa chance mpe koma ovanda mpe boye, okende na poto chaque jour. Est ce que oyebaka Ferre ada okende poto, atiki orchestre awa pendant peut-être 4 mois, 5 mois, orchestre evanda awa, biso tozala awa, aolanda makambo na mokanda leader nini aolinga yango ta babilo mosusu bango asala na maison. Mais papa otika kotolere te, papa saka tuna ba Roger Ngando, tuna ba Mosaka. Papa che avandi boye, babusoka na bango, bayosala bayosala mpe papa chéri. Mais venti oyo natoleka babiloko mosusu, ozocomprendre? Motema kaka bopapa. Bopapa lelo akomisa bino oyo bino bozali. Oka biso lelo ezoboma biso na misiki na biso, ezaki motema mabe, motema mabe papa kwa moni. Lelo tokoma ka biso mo bacongolais, biso mo toyini bamusicien babetala na poto te, bakombata babimi makambo ebele ebele. Ka biso mo bakoma loo te, banigéria baleki biso, banani bao baleki biso. Mais mpo biloko boyini te, tozwaka motu loka Arafat, DJ Arafat, bokumisa ye, akufa oyo baye idole eza bikinto. Mais bino wana na kati ya Kongo ndima na bino ye te. Sikoyo ozomona Kongo aza na moyini ya ye mo mako aye alobi nini? Bobanda na kolingana bino na bino, biso tolingana nano te. Mpo lelo banda okumisa baorchestre oyo nyonso to ezoganga oyo na baafrike oyo, bango nyonso tuna eza boye. Lelo style ezaka moko babetaka na kati ya Afrike, eza ndombolo ndombolo na bwango Kaluji. Tutu Kaluji, cri ya Wera, moto apesa Tutu Kaluji bwakango yango. Afrike bombe ebetaka parce que eza biso Kongo te. Lelo baye okoma Kakol, c'est un artiste qui a fait 23 ans auprès de l'orchestre de Wenge Musica Maison, il a créé son style Kanchu Kanchu. Lelo ezobetama awa na kati ya mokoti. DJ abimi po ba DJ babima silo wana abimi nango oyo eza ya nani? Arafat. Voix ya nani? Bilt. So pourquoi bandibaka biso te? Donc c'est à dire que biso d'abord de naissance tolingani te. Ntango yo ozomonaki nga lelo so naza boye, ozocomprendre? Moto acontribue na vie na nga. Moi bino basi, ezali mwasi mosu okovanda, ovandi mpena omo regrete ye ke ah, mwasi ata nazalaka nini, akasi nazalaki ni makambo na ngai bandaki kokende kaka malamu depuis nakabwana ye, moye bozonga eza te mpo peut-être na soni, mais bokawa, mais ozotika na motema. Ntango moto asala bien na vie na yo, nini oyo Wera asali te mpa na bango nyonso tu, so tie fe baza ebele, tozala baya Jaki Mundo Poti bemele baza wana ti kayera Ferre. Bon, on va chuter sur ce point par rapport à Ndeo Lobby. Siko ntango ye ayebisi Vincent te, so Vincent ayandi ayepa na ye ote dynastie, Vincent ako ye na ti mokili kokufa. Moi, mon problème Zela est que- zela, ti mokili kokufa, mama awa na yo na mutu no, ti mokili kokufa, oyebi ke Ferre abeta na orchestre ya maison mère ya Wera mokolo moko te. Wera obetaka na orchestre na ye. Donc, kanga moka yango, donc réponse no clé yango wana. Wera oti obeta na orchestre Papi na le ye te. Prince. Non, nazwi Papi réponse le te. Prince, Pose question. Nazongela Papi le Prince. Lelo Mais nakosa alobi soki ezalaki Vincent moto abengisa ye, bango ndenge oyo ayesi bino mpe vérité, yo yo kosangisa biso. Toyebi déjà Lelo guerre ya oyo, Lacoste lelo na oyo. Ferre, ya guerre froide. Lacoste alinga ya te, akima ngo na bagauche droite te, toza te, alobaka kala. Pose question. Nalobi ya guerre, nzela, écoute, nzela, makambo ya dynastie ebanda kala. Yo mo mpo oyeba te un jour ke Wera obeta na Idiofa, oyeba mo te Idiofa ebetami lelo. Ozo comprendre? Ebanda kala ya bango mama Idiofa oyo balobi ke ya ne ya maison eza na kote eye lelo. Donc ça fait année année, donc otya kutu makambo wana te, parce que banda kala dynastie eza sali bane bane mpo makambo ya Idiofa eya oyo ya concert tobeti ya Idiofa. Donc wa makambo na bango eza ya kala. Papi le Otya no Prince. makambo te. Mikolo euti oleka, tolandi Gentamisini Misimo, napesi ye su mbote, oyo atenir bapropos ntango baotuni mambo baanimateur abi na maison mère, ayebi animateur moko te actuellement. Et puis atieka aza grossiste, bazalaka ye na bill, batuni ye selo, abi selo aza détaillant. À part BCBG, orchestre eza lisusu te na Congo. Yo, en tant que travailleur ya maison mère, okoloba nini se? Bon, eza bapropos na lobi mwa bato mosusu balika mosusu bayebisi guerre ebanda awa, kosilisa mpe guerre yango te. Oyo ba makambo mo boko eza ozoloba likambo oyebi nango te. Dato bayebi biso baprès ekomi o te, Roger Ngani kende oleka, Mosaka kende oleka, biso tozwa baproblème koleka basaka baya bapie Roger basediko ye moko moto abandaki likambo ya liboso, olobaki okimi mbangu na ndako lokola fuite. Donc C'est vrai. C'est-à-dire Echoka bino, hein? Te, kochoke biso te. D'abord nga na animateur te, echoki nga nani? Mais déjà ntango alongoli Non, ça Wenge Mais na kilelo, BCBG na na kilelo kilelo. seke pepe Vous aza acceptez, te. vous acceptez mutu moko? Naza na temps répondre te, parce que aza na niveau charge nga simba ete ana niveau charge nga simba te. Nga so ezalaki Mosaka, Roger Ngando wana nga na ya biso atolobaka na ye na niveau na ye na charge ya simba te, aza mpe na compétence nga ya kosimba ete. Parce que d'abord oyebi déjà ke to komba na biso na BCBG esila kala, depuis na ba 2000. Bayebi, omoni ata film ya Jésus Christ, bayebi ke banda ya Yesu esila komba ya nani, tomona ya Jackie Chan, toyebi kaka ta film emema Jackie Chan, komba ya Wenge, bayebi ke Wera saga aganya esilaka biso kaka kuna na Fikini, bato bamona yango. Donc c'est-à-dire ana ta wana te ya kobanda na kota. Mais yo omoni te Sikoyo yoka te, tuna otelemisa siko komba. 20 oleka yo na so 20 baona camarade basala bazongana ensemble. To wana place okabola bango te, bauti obeta le 25, babetaki bango nyonso tu le 30 juin oyo, après pape kosala meeting na ye na kati ya aéroport oyo ya Ndolo, concert ekobetama ya Wenge su mobimba, deuxième concert na bango oyo ya Madu Jabi, eza le 30 juin na aéroport ya Ndolo. Leta biso toyi tobanda promotion wana. Yo motu moza lokola ndoki, omoni na Bible babi babi les voleurs viennent que pour dérober, égorger et détruire. Wana nani siko? Kasi otanganga chata biso, oyo otangenga komana, yo otangenga komana ya kiba o bino obangaka likambo. Répondre oyo komoseka nde. Te, natuni wana nani? Wana alobi au moment tozolinga question, Jatamisi. yo tuni question ya nani? Eza Jatamisi. Yo tuni nga nani? Yo tuni nga nani? Otuni Goldberg te, otuni nga Jamaïque te, otuni nga Jantamisine. Donc nde aza nazoyebaki, nazoyebisa ye ana niveau ya korépondre ye te. Ozocomprendre? Donc c'est-à-dire tokomi sikoyo na besoin tobanda propagande. Amadou Diaby abenga Prince yaka, Sankara yaka, Mosaka yaka, Roger Ngandu yaka, pi Roger yaka, Sediko yaka, comprendre? Tobanda su promotion ya deuxième concert na bango oyo eza le 30 juin. So ye sikoyo lokola moni oyo nayebi so kende otala na Bible. Eza na verset Jean 10 10, bato baolanda bakomako bien: le voleur vient que dérober, égorger et détruire. Naye te sozo kopala. So moment biso toyi tobanda propagande, yo olingi oya koluka eloko mo. Et puis Gentamisi, na niveau na ye, akoki kosala jamais bese. Eloko ne ezwa te. Moni kayo na eso yo na olongola wana bi ezwa te. Alinga créer eloko mo, akanisi biso tokobanda oswana entre papa chéri na le roi de rien. Bango bato babeta le 30 juin, seke yayebi te, azwa de programme le 30 juin, Wenge 4 x 4 monde bomona stade de Martyr, baobeta sikoyo awa na aéroport ya Ndolo. Ta sikoyo sika yo olingi oya, topesa importance te. Faut tobanda sikoyo promotion wana. Donc c'est-à-dire bagentamsiko na makambo na bango te, tokoloba te. Mone Janta ndenge aza na ye mo, ayebi kesele oyo na nyonso aleki ye, ayebi yango. Akoya kuta ata na ndoto, ata na ndoto. Nalobi boye te, obandaki na kobwaka, obandi biso bampango babien pifa, bato koloba te, parce que wana etali ye, makambo na ye etalinga te. Vie ya mutu tokobanda koliva yango boye te. Papa, mosala tosalaka so epele aza vrai yanke. Mosala tosalaka so banomisaka babien no bakabelo te. Biso oyo bato befo tozala kaka bayuma. Yo oyo bana obandi yo te, ngai naza na nini oyo, ngai naza na nini oyo. Bojomo avandi boye, yani bongondo avandi mpena boye, atala papile mposa nga na pale boye, nga na boye mo atali oye. Bato biso bakabela biso bango ya so balupango te, mafutela tokenende mpe lupango na futela, bazwa mwa desa ye mwa asomba te. Soki ayoka yo siko obake ngai ya de ndako ajo oseka ya kombuya ye azwa bandako yango wana. Yo vanda na Congo te. Jean quand même entraînement, yo oyebi quand même entraînement. Donc na minute oyo, papa chéri na le roi de fo baza na bonne marche. Donc nakokota gauche te, nakokota droite te. Donc c'est-à-dire quand même entraînement. Et puis déjà yebaki, ntango ozolingi obanda bongo, ata mutu moko asoutenir orchestre aza te. D'ailleurs totongaki yo déjà dimanche. Donc biso na bandeko na bino orchestre, donc nazota soni na bamboka sikoyo ekozala bien te. Basengi nga pardon, papi tika yo ozalaka so oyeka bokobamba yo, nalimbi biso. Calme baentraînement wana, agino te. Moi na maison mère, bato bazwa bavie bakuna. Yo moko na vie na yo oyebi ke Bill premier poto ya liboso akenda yawa tatuka se bapesa ye lupango na mani. Yo kenda poto ya biso, bapesa ata concombre pamba ngo bandako so bareso sele yo ata bona. Il est le seul moto aye na vitaka liboso akota na kati ya Kongo ya bamisese. Sele yo aye na Christian oyo babenga Yakoba, ye aza na bajoueur nyonso ya minene ando abwaka ye. Yo ozala na bango, sele olingi obeta lisolo, bino olingi obeta lisolo ya sele o. Sele moto anyokola tutuka luti, sele mama bilamba na nini mpo lelo sele avandi etali bino. Oh gendarme nongo obeta yo yo sele otemi, yo otelemi mpe sele so de mapango lemba na banda ta evandi boye. Et puis na voyage moko ya 2003, tokenda indépendance ya Angola, aye mama asomi deux double oba babenga père double, abotaba na mapasa double, abenga soma mode yo na ville oso salon. Kasi abe aza deya na 3. Aza na 3 te. Lupangu na ye oyo asoma ezala na monga fula. Jante aza mutu na ngai. Oh, jante ngai na Rigini, jante na Rigini na bayane nayebi, nayebi ye. To na mpangu ngai, mpo na ezalaki ndele jante ofanda epai ya na bango koko nani, koko lisimu ya na bango, aotanga na campus, azofutela epo ba Gisele nani, Gisele ya Mamoto, mwana ngai napesa koma Gisele ya Mamoto na mabanga yazo afanda epai yaya na ye. Ngai na so anga banda buzobo ndako oyo azwa kuna na monga fula ese atonga ngo esila. Bango bavandaka na nga mokulu biso biso mpona biso na Rigini na park ivonga 32. Bango bazali na avenue ya ya Cardinal. Yo mwana Rigini, Cardinal, avenue Cardinal bakuna ya na ye nde koko lisumu nde ntango baotaka na campus, baofutela, aofutela nani na Kindele na mabanga re mabanga zo comprendre. So jante azoyaka kolala epai, azoya kovanda epai ya grand frère na ye na te. Sozo comprendre, jante aza mutu oyo ya ngai. So na ye tostafe na na Rigi, tozalaka na vena mongodiaka na Obangi. Mais akoka mpe kondima bato nyonso te. Yango nalobi po yo yelinga mama trois ndako, oye nde na trois ndako. Kasi alobi eza na trois. Kasi yango nayebisi yo. Tadi biso to bapandisa yango, biso toyoka. Abanda olakisa bino moko mama ndako mo bino. Totie caméra na eloko ebomaka. Jakamisi na komema biso na bandako nde misala. Amema bino te, mama, mama akomema bino ya batata mwasi na bango, bamama leki. Eloko eza très important mpo moto ondima ke bino nde boza bajournaliste, fo bokanga bato. Toke na cadastre, totala kombo na yo, mpo na ndako bakoya mpe na ndako nanga bafilme. Boke cadastre, tala mona cadastre nde batalaka Junior Bongondo. Quatre mobali. Quatre fois mobali, tala mbebo. Babi mobali ya 1 mètre 80. Joyeux anniversaire d'abord. Okomise bongo te mpo na yo. Kamwanya, joyeux anniversaire. Esaka mwana tuka na minute obalisiki, c'est tombé. Joyeux anniversaire. Bongo yo omeli na ya nso na mama koyemba mabe. Joyeux anniversaire, Christelle Kamwana, joyeux anniversaire. Ngai yemba te na porte parole, yelanga nde na voix na 72 fois. Nanga chanteur te. Oza mpe moto aumeli na musique, c'est vrai aussi. Ye aza grossiste na makambo ya kobwaka. Grossiste ane? C'est le aza détaillant na kobwaka. Yo moni biso grossiste ye na azosomba babiloko, kasi omoi grossiste moto akosomba bacri ya bato ezaka ye te. Sela asombaka te, selo acréaka te, ye asombaka. Moi ta bayi grossiste akenda, ye azwi babiloko ebele ebele ebele, selo acréaka ye moko. Ye mwa mipesi différence yango. Parce que depuis toye l'émission, non, napesi programme orchestre te. Ka nango ezali. Ta nango ezali biso olingi nde kaka nde ngai nazolinga bolimbolela ngai nde par rapport à Papa Hervé na Pepe. Namonaka Papi le Prince, bamusicien ebele bainvitaka ye, akendaka mpe na baconcert ya bamusicien ebele. Ozalaka toujours bien accueilli, bayambaka yo bien. Un jour mpe neti nde le Bogar ote kobeta concert na Bandala na Le Pigeon, na Pigeon Vert, oparticipe, oye na concert na ye. Yobi bainvitaka te, oyi bainvitaka. Nabi bainvitako na oyo mpo okendaka, bayambako toujours bien, c'est ça. Kasi bainvitaka, bayambaka bien. Ozwi mpe temps oyoka banzembo na ebimi? Te, batalaka mpe place akongo okende koyaya. Ah, omoni neti lelo eya anniversaire na yo te, mama, lelo journée na bino te. Moni epai bato omona nga, epa papa chéri omona nga, batalaka place nakokende mpe napesi valeur ya blouson na nga. Ye mpe aza produit, eza produit par, eza produit par. Nalobi produit te, nabi batalaka esika okoki kokende. Kende esika momoni tovandi, osali mpe bien, bayambi yo, okobima mpe na 100 dollar, 200 dollar. Yo yo te nanga esika mo boye, batalaka mpe place bilamba mosusu eméritaka esika ifo ekende. Kuna esika bien te. Joël Katenda azolanda nga, ozora makambo Joël Katenda. Kuna eza esika en direct de États-Unis. Ye soki nini na ekuta ata 4 personnes, osonga na yosana otya nini na vanda na bango. Ye soki okenda nini na yo okuta ata 4 personnes, pamba pamba 4 personnes mpena na répétition de Boga. Omoni mpe bato bafandi wana mpe moto basolo nde tozalaka mpena boye, bofandi mpe boye na boye. Moto auti Angola, boss Pablo Kini, motema mama Poupette Kini, aye mpena babi bao naokende répétition ya nde tokutani nde ntango auti oyo ayebisika naokende répétition ya nani ya bina fili. Donc mutu mo mpena mpena malonga mpena ye mpena bon naokende mpe ya Deboga. Après soki nga naya kuna mpo nazwa nini mpo nokoza mitama bien. Mais esala bino mpasi te? Esalaka mpasi te, eloko te. Yana soki ngai nayaka esika intérêt ezalaka, jamais natika koya. Ata Nzambe aluka intérêt na ye, ngai nayaka esika intérêt ezalaka. So intérêt eza te, ekosalanga mpasi te. Ngai nalobi na oke, nayaka esika intérêt ezali. Ata yo mo mpo oluka intérêt. Mais oyebi quand même, oyebi quand même asali droit de réponse. Nayebi yango te, makambo na ye ayebi te mpe oyo ezalaka nayebi te. Tosobaka mosusu mpo nayebi te, oyebisaka makambo na makasi. Nazwi mpe omona Fally na Macron déjà. Wana tali wana, ata mutu nyonso tu akokoso te, ata oza aveugle, bamoni yango. Macron bona Fally, Macron asimbi nini? Système ya Castel. Fally asimbi kota classe. Ya bato ebele baoloba, eza bato mosusu baoloba Macron na Fally basali mabe na baproblème eza na. Baza mabe na ideni. Biso kaka toloba yango, oyoka ata na kiba moto aloba bongo te. Ezalaka bacomportement bacongolais bongo. Sikoyo na miniti oyo nde tosola no boye, asoki Poutine abengi, azoyeba kozala ndenge tie na kitambo. Et comprenez que nous sommes en direct avec. Tout de contrôle, to to atembe. Baona Poutine. Yo mo ndenge lelo nde toswana boye, babani bajeep ya Poutine ekomi nde na kikati Kisasa. Banini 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 ba. Tobenga yango nini? Zela, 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 banda koexpliquer no bien. Soki otuni baso, ebanda depuis le banda kota ti sikoyo eza ah, bango bajipe ya Poutine ezokita, ozwi banini, babiloko oyo ya guerre, tobenga yango nini, babiloko ya guerre wana, bachar de combat, j'assume d'ailleurs, bachar de combat ekomi déjà. Donc so na biso Jetu Lwanda ayebi bango, bachar de combat esi ekomi na Kisasa. Nde tosona eza na Kisasa sikoyo, eye mpo na kozala Poutine sikoyo azoya. Yo moni teke Héritier nde ezela te. Bino yana eza bango mpe bamosusu batya makelele, baluka soki bakobenga, boluka président Corée wana azala bapata po bebebi. Fally bazalaki bao na Macron, bameli masanga ensemble. Biso tu tosali totala. Ah, yo mpo ozalaki wana? Na oza kuna, tosala ni kuna. Lelo oyo Nalobi namoni yango na te. Biso tu na batelefone opesali sikoyo nakowanga na bima ndoki oyo nabima nani. Lelo, bon, Papi le Prince. Mais na prendre yo ndeke Poutine azoya sikoyo, yo moko oyeba na Poutine. Na Macron, naponi Poutine. Aleki na moto ya États-Unis. Omoni baprésident to babangaka ye. Tala, ata obengi États-Unis, botuni Poutine, ezotika satan esa. Ata obengi ya oyo tokobenga koma Poutine, baka mibale. So olongwe na Poutine, eka na jomo ya président Corée wana, alata ta bapato ya minene ye wana. Donc ye so bayekaka eza poni bayaka ensemble, baya. Lelo oyo Fally na bana Wenge mingi, pour ne pas na citer bakombo, baza pene lisusu na barelation ya bien bien te, même na bavie na ye ya Wenge oyo oyebi, nga mpe nayebi. Ntango bomona bongo, bolobake non, osala mpena makambo mo boye neti aomelisa bato pema. Te, te, Fally amelisa bato pema te. Fally azalaka bien na bato balingaka ye. Moi te, Fally avanda esa bino. Ngai naza mwana Wenge, veno mosone, ngai nalanda ye. Azalaka bien na bato balingaka ye, aka bien na bato balingaka ye. Ata yo mpe moto alingi te, olingi te, voi même eza bongo. Ata Nzambe, moto alingaka te, alingaka te. Nzambe alingaka moto alingaka ye. Moi ata Nzambe asali mokili ye mo apesi biso ordre: tout ce qui respire loue l'Éternel. Biso te, faut tolouer na ndeke, na cochon, na pigeon, na roucoule, nyonso bolouer. Oh, Fally na bato balingaka ye, oyo bazalaka na ye bien te, alingi te, c'est tout. Wana mpe aza doctrine na mokili na yo mpe fozalaka nango, fo oyebaki moto alingi te, olingi te. Année oyo toza na baévénement minene eleka na Congo. Wenge loba ya redémarrage, bastade de Martyr ebandi, Fally Ipupa beti stade, Héritier Watanabe. Tomoni na 2023 mpe papa Hervé Ferre Gola le 24 juin, Félix Wazekwa na Martyr. Ndeti mpe nde outi koinformer biso, Wenge azokende sikoyo Ndolo, ndekaki bapapola ye da Martyr, bakepapola sikoyo Ndolo. Okozala na mwa liloba mpona bato baprépare baévénement na 2023, notamment Ferre Gola, Jésus de Nianso azoprépare stade de Martyr na ye? En tout cas, la minute oyo, merci encore une fois na Amadou Djabi, parce que azongisi deuxième événement, eza le 30 juin. Le 30 juin toza bongo na kati ya Ndolo. Donc bana tu ya monde entier bolanda le roi de femme, nayebisa bino vraiment. Donc événement ezaka wana, mokolo wana mama talisa chance mpo kozwa mpe avion moko ekeni so mpe Turquie. Kaka alobi événement ya nini ya kasi yango 2023. Touti déjà kolobela événement ya Wenge. Kasi ngai nasaka epa na ye te, zia toki bama Wenge, ngai bandi Wenge. Mais moi soutien. Te, soutien c'est-à-dire naa na sengle na soutien te. Donc c'est-à-dire que le 30 juin, bino nyonso tu na minute oyo nazobenga ye, bavie na biso bazoya donc na mpona bafeti awa. Nayebi ke bavie na nga lokola bayaudi opelela un motetelo Japon na kati ya Dublin, honorable Timothée Chimanga, oyebi ya Garin Kombo ebayo, Roger Mvumbi, bazoya awa. Donc biso tu toza le 30 juin, toza bongo na kati ya Ndolo. Tala kaka po papi tia yaya na kanda, papa ya pena donc na susi awera makasi, papa na susi awera. Moto tobeti concert na niveau ya Yofa, concert tobeti na Yofa mpo tobeti yango na aéroport ti papa azwa ida aéroport, azwa na ida wera po dega mona plein ya le roi de forêt kuna na kati ya nini na binonga mpe ntango nakiti papa Fati, fo namona kaka aéroport Ndolo, fo nasalaka nde asalaki mitingi wana. Nde ayebisi Vensoni, en tout cas nde eza bosi na benir kuna, okosala nalingi motu moko te aya na nsima na nga à part yo, osala likambo boye mpo olongola makambo nyonso. Yango ozomona na minute oyo nde toza wana, omoni aéroport wana, yaka mama, olinga okende to Kenya. Ah, mpo wana bato bakee Kenya. Te, olinga oke kuna mpo bavio eza na bakokaba mpe bavio esika na mpo récupérer mpe Air Kenya. Ah, nga nalingi orépondre nanu question ya église par rapport ya Kasi naza na te, naza na besoin te, nga moko. Mpe opesi nga mpe bongo invitation na omoni le 30, le 30 eza yango. Sikoyo le 24 wana nazwi, sikoyo le 24 obandi na nga, le 24, le 24 ngai bato oyo ngai nayebi soki basololaka na motu oyo areconnaître yo, ata na fete ya motu, so bapesi yo invitation te, koya te mpo baya konéglige yo. Nga le 24 oyo ozopesela nga wana, juin, naza na deux invitation bapesi nga. Eza ya le 24 na stade oyo ya nini, ya municipal oyo ya Masina, moto akobeta Lacoste. Ah. Le même le 24 wana na na invitation ya Kabose, akobeta na stade oyo ya nini, oyo ya Imika. Le 24 juin. Kai yango wana bajuin oyo ozokanisa nini, yongo obakisela bango soki comme ça juillet. Kabose aza na Poto, après ça nde aza toza na mars, akoya, akoya juin, eza mosika. Siko événement ya Nzambe na bango tu baza wana, eza ya motu moko. Ba le 24 wana ozomona, ba le 24 wana so Nzambe na bango na nsima ezaka motu moko. Eza le 26 août, Héritier Watanabe, deuxième stade de Martyr wana. Siko makambo wana, siko makambo wana, siko makambo. Nga na oleka awa te soki yo répondre biso nanu na question oyo te, tokotelema te. Nayebisi bino, tonton Clovis, émission ekosila te. Moninga nde eza boye. Papa, naloba mpo naza mwasi, nazoprofite bino. Mpo na journal lelo, mpo na journal lelo. Naza mama, j'avais déjà dit, naza mama Wenge, toutes les produits qui sont produits par Wenge, moi j'aime. Voilà. Répondre. Voilà, vous pouvez juste me répondre par rapport à cette question. Soutien au PSI et pas Héritier et pas Didier Lacoste et pas Mais yo lobi mama Ferre. Nalobi jouer le 24 juin 2023 au stade de Martyr. Par respect na yo. Droit mwasi mpena mwasi. Te, otika biloko yo kobomisa bato, otika nga soka te. Donc par respect na yo, nga mwana nga liboso Fatu aza ndo ya mama na nga wabotanga. Olobi makambo ya ve na biso Wazekwa na makambo ya Ferre, nabi na souhaite bango bonne chance. Otikali koloba bonne chance. Te, nabi me bato bainvite ngai, ngai nde na bali kotanga bango, na souhaite bango ya bonne chance. Bonne chance eza malamu te, est-ce te, uta na kere, uta mpe na kere, mais mpo na bango nyonso tune baza na bango tu bayebi ke na concert Héritier, propagande eza nga wana mene, eza ke Héritier. Otiki pena, otiki pena Ferre Gola oyo aza papa moyembi, Jésus de nuance, otiki papa Hervé pour que concert lora ya motu lora Kabose. Motu lora Kabose, Kabose ya nyama. Eh, bino boyeba nyonso musique te fe, bino mpena bokomokola. Kabose abima na orchestre, asala succès, kanga monde atie mobima na nze moko, voiture oza moteur, ofeka asala yango te, kasi yango te. Bon, sikoyo oyo oyebisa onyore basous-estime mutu te. Na sous-estime te, nalobi na nga nalobi boye. Lelo nde toya boye, toyamama tolobeli Fally, tolobeli Ferre. Okosi, kotiaka ekuba ona Fally te. Fally kuta kipa ye te na makambo wana. Bino nde bolinga boke otya ye Fally kuna ezala na te. Makolo wana ye kuna nakosi yo. Zela, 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 nakende na osiko na monde ya musique. Ferre baona Fally baza même pas doctrine moko. Fally te aza quartier na te, anaki konvie Ferre. Kofi azomona ke chef d'orchestre wana ifo basala ye kaka ya niveau ya azaka ya maison mère. Ozomona sibiti baFerre alongwe, baki basala demarke na bango, kozonga ye kozonga Fally bato avanda ne na Quartier Latin. Ntango aye Quartier Latin, esika makambo ebande ya kolongwa ya Fally, akende po Fally déjà aprogrammaka disque na ye ya droit chemin na kati ya orchestre. Ntango aye, leader na bango oyebi kaka ndenge azalaka na Quartier Matin wana, abandi koyembisa nanu Ferre nzembu oyo kaka Fally ayemba ya Sisi Sylvie. Babandeli yango lokola amonaki ya Fally ya mabe ekoma ya ye kente ba ebandi bango na ye baza même pas kini. Ok, naza na mise à disponibilité na nga. Atiki orchestre, aboya kolobela patron na bango mabe, aboya koloba mabe, atikeli baFerre ezwa orchestre ya yango wana. Fally ake na ye, donc kotiaka bango te. Ti Fally abandi orchestre na ye, Ferre atikali kuna. Lelo soki makasi ya kobeta mama nazokeno bien. Fally aki abeti liputa ekanga mondi mobimba. Soki fini kanga liputa wa Ferre aza kuna mwana mosala kuna. Te nalobi boye, Fally akomi patron, atiki yo na orchestre na bango te, ye kosala ye te, atiki yo na orchestre na bango. Siko e wana ntango atiki yo na orchestre na bango, ye akomi na orchestre na ye, bosala guerre nde ye sa komi patron. Ye aloka Bill Kinto atika bango na le market. Aloka Fabregas atikaka héritier na kati ya Wenge Maison, mais Fabregas akomaka mpe deya patron. Akomi orchestre na ye nabi Bill Kinton le marquis na banda. Bill Kinton moto aya na 5e génération, abi ebale ekauki bambisa minene babimisa sa na 5e génération, mais lobango baba na wela Bill aza na bango ezele te. Na Bill azalaki na abandaki patron liboso na bango to baFally baFerre. Bill ya signé contrat na Bralima, bango nyonso baza bana misala baorchestre obosa non na bwa Congo, bango nyonso wana baza bana misala baorchestre. Ye eze Bill esakomaka patron, abanda osomba lupango liboso na bango nyonso. Mais lelo eza chance eloko pamba, mais okobetela bino lisolo ndeti nini? Po ye moto asala bino bozwa courage otika baorchestre, bokoma mpe bino baleader. Donc c'est à dire quoi? Fally na vie na ye, Ferre aza na vie na ye, totiaka bango na comparaison te. So totiaka bango comparaison te, po Fally to bandi obetele baso Ferre aninga te. Ferre to bandi obetele bakoa Fally aboya na ye, abayaki pa na ye te. Fally mpe abayaki pa na ye te. Botiaka bango te, tia mutu nde atravaille na vie, bomona nde sur terrain nini ezobomona miso ya peuple témoin te. To nasala bato ba badébat oyo biso bo tomona boke na kati ya classe ya bimi premier, deuxième, yango bate ya bima deuxième te, boyema premier bayo mako ye awa ameli masaka na nani, ameli masaka nani? Ntango na biso ntango Poutine azwi awa na biso baza nani? Baza na héritier te. Ah, ça va. Sikoyo ye mpe bolukele mutu président mosusu. Toyebi te, opesi baprogramme ya groupe et puis badédicace. En tout cas, problème ezaka awa tu te. Omoni awa, omoni nga na kanda makasi parce que j'ai fait 25 ans na boxe, 25 ans na judo. Sikoyo omoni eza na prise moko clé oyo na nde olinga benga yango moko te. Donc na minute oyo moko te ezoya bana Maison Mère, bagroupe nyonso te soutenaka Wenge Musica Maison Mère na nouva ba WhatsApp. Nayibaka moko te, tozokema mawera commencer par les chanceliers de Wera so eza dirigé. Nazokende programme na biso, ozokotianga babiloko ya bato, luka baporte ebongo bazala baporte porte baloba makambo na bango. Ngai na kosalelaka bato bapropagande te, à part soki à part biso motu oyo na kosalela propagande eza héritier, parce que héritier abengaki ngai, héritier azwi telefone na ye abengi ngai. Ozomona ke mutu amikitisi. Nayoka zaka aza nono. Donc bagroupe nyonso to commencer par le chancelier de Werrason, eza dirigé par le docteur Ig Malongi, futur député na biso yo wana. Biso na maison tokomobisa badéputé to wana, les fidèles de Werrason, président Golf Kizola, futur député. Ta degré toujours maison me balobimisa badéputé, orchestre nini ekobimisa na groupe na bango député? Toza na les intimes, toza mpe na formidable le Werrason, eza dirigé par ye mo président Mbila Kolo. Toza na ye mo baprésident Nico Mundadi. Atuka namonaki fei wana ndenge yaki esalanga bien, nasombela yango kaka café, namelaki yango kaka café. Toza na ba ye moko ba Rosi Mukoko, badada Mozinga. Toza na ba les originaux, bafatu bwa vida, bama Moniki na Lwanda, bapatu se mabwaka. Toza na club de star, ye moko babi Odile Manzaka, CPI mwasi Nzambe. Odile Manzaka mwasi Nzambe, Nzaka. Namonaki oyo babengani ye na orchestre na Wera, abengani Odile na orchestre, ye na Sara solo. Yo ozobwaka so Odile awa seke babengani na bango ye. Manzaka mwasi Nzambe, so namoni Élysée bokota cotation. Omoni nde okima sujet. Batia babengana ndenge mama wana ezali bino bato internet botiaka batitre na bino, babengana ye. Est ce que Odi Manzaka asalaka kuna? Aza combattant ya Ventone, aza travail ya Maison Mère te. Obengani po ani? Ofutaki nini mpo obengana ye? Mamle koyebisa Odi Manzaka, moto alingaka Ventone, aza combattante na ye, abundelaka viene na façon alingi na administration. Odi Manzaka koyebisa ni obengane mpo apesa atuna question nga asalaka kuna, obengani mpo osani? Est ce que aza na salaire kuna? Babenga moto asala na kati ya orchestre, moto aza sentiment alingi eloko ne yo oya obengana ye na ideni. Alingi eloko nini? Alingi, alingi vie na ye, alingi orchestre na ye. Donc siko oyo obengana ye bwana. Est ce que yo d'abord orchestre na biso de 20 na baza ba fan, so odile aza fan, yo obenga fan yango ndenge? Ah, azalaka nde fan. Oh bon, odile aza nani? Fanatique ya 20 na makila oyo abundelaka 20 orchestre wana, 20 na baza ya bafan, so obenga nde ndenge? Po yo moto akolongwa, ya kolongwa, modile otikala, oyebi misi alongwaka ti, mais fan akolongwa te. Misi moto alongwaka, fan akolongwa te. Sikoyo yoka nsi chaîne oyo nde eza yo kolongwa no, bazwi moto mosusu, mais chaîne oyo etikala awa. Yo olongwa na plateau, plateau olongwa te, oyo aka ya banosaka mission awa te, yo ata olongwa nango. Donc odi, c'est-à-dire que aza fan na Vinson, aotikala fan na Vinson, akolongwa te, parce que eza eloko ye alingi. Biso toyaka mpo na mosala. Si ça ne tient pas, je pars. Nga naye mpo na mosala te. Si ça ne tient pas. Ouais, mais odi na ye mpo na mosala te, aza mpona eza mpena donc bolingo. Mais ngai nakoyimayima, mais ya koyimayima te quand même, toza mpena bato belisi kokota batala nga to na baCG na biso Junior Katakata, bamaître Nicha Sikatenda, badocteur Pichu Musungu, toza mpena bato. Ngai nakoyimayima sikoyo, idi ya koyimayima ndenge intérêt nini azwa nango kuna na kati ya orchestre apa bolingo Vincent? Nalinga ye siko, me ngai akoma ah, nafutami te, boye na boye, boye na boye. Toza mpe bato, tokenda mpe bato bano yimayima te, wana bakoso te. Toa bato, bato biso bamonaka batie boye, mais mo mpe na mopanzi motu bani koyimayima te. Nde naza boye, semaine mwa nazwi te boye, bani koyimayima, mais sikoyo abila koyimayima te. Aza fanatique, mais acontribuaka mpe, akoza mpe, akoza mpe afandi ba le prince ndeni ya mwa 10 café room, zwa mwa 10, futa ticket, akoya mpe. Donc ta bafani na boto baza nani, Goldberg, zwa mwa boye, ozomprendre? Donc nani boye, ozomprendre? Akocontribue. Yo mona odima nzaka te, 20 akende États-Unis, akabeli 20 mbongo na plein aéroport. Rapidement. Bah, ouais, donc c'est-à-dire bozela vraiment moko te ezoya. Donc déjà après ezali auti États-Unis, bazali bona chef Papika Code, babandaki kuna, abaye kosilisaka toujours. Donc baye kosilisa, donc kala mingi te bozozwa déjà biloko na bino. Moko te, bozala vraiment calme. Donc moko te ezwa mpe moko te nde ezoya wana bembo na États-Unis. Donc ndenge aye boye, en tout cas nazosenga pardon oyo nyonso aza na projet ya disque atika. Moro te eza mouvement, moro te ntango eza mouvement wana nayebi biso awa. Voilà. Nayebi biso, nayokaka babiloko wana nyonso. À part formule 7, Ferre Gola mpe alinga abwaka le 3 mars. Alobi boye, oyo nyonso aza na projet. Aobwaka yango su te, sona musique ezongisi ye mwa nsima. J'espère ata mosusu ti bafin ya mars nde ta mosusu. Nalobi oyo nde tovandi boye, tozocontinue kaka na formule 7, tozocontinue na balle de match ya Fally Ipupa. Ah, Fally. Ah, Fally nakoki bibi. Tozocontinue na balle de match. Moko eza na bibi, bibi wana nazoyeba te, nayo comprendre. Bon, en tout cas na raisonner. Oyo ozoyokaka kifolele te, yoka sauce ya Gabor akifolele, yozoyoka. Nazo bibi wana na raisonner sikoyo. Oyebi pourquoi? Oyebi pourquoi na raisonner Fally yemba nzembo wana bibi oyo? Na raisonner nini? Ezalaka na théâtre mo Muyombo Gauche asalaka ya bibi baona ngungi. Olanda yango, ngungi ngungi akenda nsima ti kisi mpona bi. Tala ya ngungi sikoyo, nazo raisonner nzembo wana na idée ya bibi wana ya théâtre Muyombo Gauche nde nayokaki yango bibi ye bibi na moto abandaki koya koluka bibi, bibi na ngai ezalaka ngungi wana. Donc c'est-à-dire que en tout cas Fally nayoki yango wana kozala nga te ya papa Shekutu ya pardon papa senga mona na fanatique ya nzembo ya Zulema. Koffi Olomide mpe. Nayebi so nzembo ya Zulema ndenge eboma ngai ti wana, bayebi yango te Zulema. Ngai ngai nayebi te, ngai moto nayebi te, to nami nayebi te, nayebi te. Ngai nayoka nzembo ya Zulema, Zulema abeti lisolo vrai, bakendaki bango nyonso na kati ya kati, bazalaki ye na mama na madame nini ezindaka te, bandi kozinda, babimisi akebeta mibale. Ntango atali 9 mois na kati ya libumu, papa chéri, bazwaka bama mbala mibale te. Naleli nabi ya Zulu, merci. Donc ngai ata yo nakotika nazwa mama na ngai nga Fatima akufa, akobima esu te. Yo nakoboya, nazwi mwasi mosusu, mais mama azonga esu te. Ye azwi na beti histoire normale. Ah, papa chéri. Vanda na Kasi idée yango yango Zulema. wana mpe fallait abeta mpe na français eh, Sikoyo ba- asota ebale ebindi eh, entre papa ye nani fallait alobi ya kozwa nani nani ketchup yo komi awa na kotika Mais- mwasi Kasi Zulu so apesi histoire vrai moto okozwa apesi histoire vrai so makambo ya Zulu ngai nasepeli po bazwaka mama mbala mibale ti sepeli na oyo ya Zulu aya bazwaka mama mbala mibale ti. Ouais, donc ya bana to maison mère moko te zwa bozala calme vraiment ezwa na nde ya bagta to bavoyage eza ebele. Donc na miniti oyo toala bavoyage ebele, bamisele mosusu, bozala calme. Donc chaque mardi, mercredi, jeudi tozala bona 155 cours de gré ya te oza mbota. Donc na croisement Masimani Bakasavubu, Masimani Bakasa biso boya te public. Donc vu azalaki na voyage, aye déjà uti États-Unis, koyaki mama bakendaki directement Brazzaville. Brazzaville tobeta samedi, tobeta samedi awa na IPN. Donc auti déjà kuna, tobeta samedi na awa na IPN. Donc c'est-à-dire nde eza bo semaine tobanda o fighter andio. I'm fine, thank you. Ah, wana. Yeah. Today no speak English. Yes. Awa tozolanda pepe. Yo kolaki yango na pepe te. Ah. Donc na minute tozongi déjà awa, toza déjà awa. Donc semaine oyo nde torépondre baactivité normale kande ezalaka. Et puis babonne fête na bamama, totema na biso kati na bamama nyonso to amona ti bazotala biso. Oyo to alingaka Papi le Prince wana, besoin na nga, numéro na nga eza okobeta plus 240, obeta koma mwana na ngai 00 240 te plus ya Uli Musheni. Koda mboka. 97 067 16 44, soit plus ya Uli Musheni 89 99 55 190. Là, na profité directement l'occasion na remercier mon grand frère propre na Paris, archevêque Bem Lobobo, mais c'est zéro fainéant. Bem Lobobo. Mais c'est zéro fainéant, archevêque Bem Lobobo, bombana chako archevêque Bem Lobobo, moto alongola bato tout complexe bakende mosala. Mais Papi le Prince, nga natikali na eloko moko. Olobi likambo ya le te, naoloba naoloba napesa na bambote na boss Pablo Kini, na remercier makasi vraiment na représentant, voilà, bapanneau solaire na Congo, MDD Business Fisson Ituku, vie na ngai, vie na ngai mpere JP Lumbala. Bino bobwaka bato na bino, basala bino bozala tanga na te. kende. Ezala mpona korépondre na suka, napesi bambote, napesaka bambote na Christelle. Na Christelle Kamwana, ye ba joyeux anniversaire et puis ba bonne fête na grand pote mère ye moko awa. Banda avion. Papi le Prince, nanga motu moko na osengo libanga en États-Unis. Miguel Dangote. Miguel Dangote. Miguel Dangote, millionnaire. Tozomona te. Le millionnaire. Kuna bino bolinga kobwaka bato bakabana bao te, botianga. Miguel yaka nanu. Bakabaka te. Miguel aotala yo. Le millionnaire Miguel Dangote. Hein? Nana Papi le Prince, toyoki mpe déjà chant maestro ayendi kitoko, biso mpe tosalaka. Bango bapesa bango. Sepelisa Papi le Prince. Esalaka bien. Bapesaka bafabrigas bango, biso tokozwa eloko te. Tika biso Ozwa, tobima. ozwa. Miguel Dangote. Miguel. Millionnaire. Journée na biso. Millionnaire. Bakotika nakende papa. Millionnaire. Beta. Ah? Beta, beta. Millionnaire. Coupe. Po andimaka yo ya mystique semaine oyo kaka avant to basamedi. Eloko eza te. Apele ya babenga biso. Papi le Prince, eloko eza te. Okozwa. Eloko eza kuna te. Oza na grand prêtre. Te, nazanga dédicace. Peri Mosengo, Ken Mosengo bape. On est arrivé pratiquement à la fin de notre émission, hein. J'étais avec Papi le Prince et Awa Kande. Merci à toi, Awa. Ah, yo mpo longoli. Babi maison Given deux fois te. Kinda bongo, tinga na- PDG Given, babi deux fois te, babi toujours na système ya Congo esengo. Awa Chibasu. Omoni, omoni Papi le Prince aleli biso bagolo tanda osipa. Ah, ok. Biso bagolo. Merci à toi, Awa. Aleli yango mabe. Bane Golo. Merci à toutes et à tous. Suivez Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec given bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On est